Mobile yo, Yahweh, mobile, mobile yo, Yahweh, mobile, mobile yo, Yahweh, mobile, oh Yahweh, mobile yo, Yahweh, mobile yo, oh Yahweh, mobile yo, Yahweh, mobile yo, oh Yahweh, mobile. Il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi, ah Seigneur, il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi, ah Seigneur, il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi, ah Seigneur, il n'y a que mobile yo, Yahweh, mobile yo, Yahweh, mobile yo, Yahweh, mobile yo, oh Yahweh, mobile. Il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi, ah Seigneur, il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi, ah Seigneur, il n'y a que mobile yo, Yahweh, mobile yo, Yahweh, mobile yo, Yahweh, mobile yo, Yahweh, mobile. Il n'y a que toi, Seigneur, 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 il n'y a que mobile yo, Yahweh, mobile yo, Yahweh, mobile yo, Yahweh, mobile yo, Yahweh, mobile. Il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi. Que ton nom soit loué, Seigneur, que ton nom soit glorifié, parce que aujourd'hui nous sommes. Merci le roi des rois, merci le Seigneur des seigneurs, merci papa pona, grâce au accordé biso, napokwa lelo, tu as sous ce liboso na yo, kombo na yo ekumama, kombo na yo esanjulama, mosu soit jalite, merci mon bateli malam, au bateli biso papa, banda tongo tina moment oyo, et grâce na yo salaki likolo na biso, likamate kufate maladité, papa kombo na yo ekumama, kombo mosusu ejalite, oyeleki kombo na yo ezali kombo munene, yango nde tobeleli kombo na yo napokwa ya lelo, mayangani oyo na maboko na yo nzambe tata, du début jusqu'à la fin, et ozala na biso elongo na culte oyo, et ya pokwa ya lelo, culte en famille, Seigneur, culte du soir en famille, avant de se coucher en paix, avant que de kolala na kimia, yango ndeko nanga yo pe banda ko kumisa ye, tozali ko tombola kiti na yango konzi, na pokwa lelo tozo bondela biso nyonso, tozali ko tika mayanga na maboko na nzambe, papa yo zala na biso elongo, même soki tozana distanciel, mais na molimo,
papa tozali elongo papa mimonisa toyena pokwa lelo kaka pona yo papa kotika biso te mimonisa papa tobeleli présence na yo kati na biso nzambe tata tobeleli présence na yo gloire na yo kisa nkembo na yo na pokwa lelo na kati ya mayangani oyo nzambe tata oyo nyonso eyaka mpona kotelemela mayangani na biso papa tobebisi yango tobengani yango ezala mosika na biso na kombo na Yesu. Que ton règne vienne, Seigneur. Que ta volonté soit faite, Seigneur, ce soir. Car la volonté na yo, volonté entre ceux sous tes zambé tata, to sengi ngolu na yo papa. Et molimo santo na zambé, ton dissabiso na molimo, jusqu'au débordement. Seigneur notre Dieu, déverse sur nous, Seigneur, ton onction, afin que, Seigneur, tu vas sali la yo, apayo, oyo salaka, basali na yo, ba flamme de feu, salabiso, ba flamme de feu, un après-midi, na pokwa lelo, au nom puissant de Jésus. Papa to beleli yo nzambe tata, to sengi puissance ya makila, et couvrir moko na moko, bisika nyonso azwami, pe na connexion na biso, papa yonde uzala, nzambe na biso, makila talo, et couvrir biso, au nom puissant de Jésus-Christ. Papa to beleli yo tekete usangisa biso tango nyonso, bien-aimé dans le Seigneur. Il est écrit qu'il est agréable, il est doux des frères de demeurer ensemble. Dans le temps où nous allons ensemble, dans le Zambé, à Sopaka, bénédiction naïe. Kolo, Sopa, bénédiction naïe. Quand tu n'as vu son apôtre, au nom de Jésus. Et dans la formalité à Pambate, mais tout le monde a mon naïe, tout le monde a le beaucoup naïe. Na kombo naïe, nous avons ainsi prié. Amen, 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 amen. Acclamons le Seigneur. Et ma beaucoup pour naïe. Maboko pona Yesu aza na boma azali na boma yango de toiko sangana bien-aimé dans le Seigneur na culte oya pourquoi culte ezali moment moko ya quoi adorer Nzambe il faut assez retrouver na ba prière na biso et koko ya teketo ya kaka nyonso kaka to koti kaka prière moto to buki to kati sans que Nzambe assez retrouver na ba prière na biso non na culte ezalaka bongo te culte ezali moment ok tozali ko rendre hommage epai na ye tozali ko reconnaître autorité na ye tozali ko yoka maloba na ye yango nde akomona ete ya solo bana oyo bazali ko tosanga alingi amona kiserie na biso ko kansate ke ete ozana ndako na yo ke moto azali komona yo te ke ozala soki lolenge nini ndeko na ngai il faut ozwa attitude moko ya malamu et il faut okomisa moment au moment pesa ya recueillement moment ya prière moment ya koya kokuta na Nzambe avant ya kokende kolala nalobaki ete nakobanda korapele bino ete prière ya pokwa ezali prière basakanaka nango te ezali prière à ne pas louper ezali prière à ne pas manquer ezali prière à ne pas négliger ndeko nanga ete bakende kolala e babutu ezali nakoya makambo ebele balala balamuka te balala maladi ya grave ndeko nanga butu ezali tango bandoki balamuki bango to tango biso tokei kolala bango tongo etali mpona bango ndeko nanga yango de tango biso tozali kolala na sa pongi lokola ke conscience esalaka lisusu ezali kosala te pete conscience edaka biso na combat spirituel bien-aimé dans le Seigneur mais tant que conscience ezosala te yango nde bayaka bafemme de nuit bamari de nuit akokoya boye te ya komona boye yango ndeko na ngai konéglige prière ya pokwa te ezali moment ya kopréparer le terrain ete domine yango to blende yango to verrouiller bandako na biso mpe bomoi na biso na micro ya pokwa lelo ezali babino mote Philippe yango nayebi ndeko na ngai ete tosangana les fêtes kaka ndenge tozosangana eza déjà une grande victoire sur le plan spirituel oyebaka na yo te ndeko na ngai ndenge tozali kosangana boye ezali déjà une grande victoire ndeko na ngai soki ke nano osabona te sabone na yo na chaîne oyo nazozongela ngo ndeko na ngai nazomona bato mingi na chaîne mais awa na YouTube awa nazali komona bino te na chaîne po ete ezali chaîne na ngai nazomona bato nyonso bazokota mais na YouTube boye ndeko na ngai tozomona kaka bato oyo bazali abone yango ozobanga nini bakomona ngai bamona yo okei na moyibi ubien okei na makambo mabe awa oye na makambo nzambe makambo ya salut ya ame na yo oye te ke makambo mabe bamona ngai te wana etali bango bien-aimé dans le Seigneur prière ya pokoto intitulé yango prière agressive
du soir avant de se coucher. Yango des temps où Ebelemi était décolanga temps où et tous ceux qui va mal et battant wana et ça les sous-soutés tant que ma milieu m'a vendre la biso tant que ça qui va deux qui va monter la biso ces temps-là est révolu et comme ici que temps il y a pas combattant temps il y a lié ce massia temps il y a Saint-Esprit il y a temps il y a qui c'est que ni banda pour la biso moto et là banda pour la biso net tant sous aux autres la prière il y a boy nakanda molimu que au vendre à ta route au vendre aux autres tellement aux autres parole de Dieu mais aux autres tamboula avec la colère spirituelle et en temps wana et kolanga et si énergie et ali temps ya que to kota pesa na prière agressive to agresser pe bango de kolanga diable au bundisa te a au bundisa ka yo kaka a au bundisa yo a ko signer yo to longwa na matin bana mike ya que non et satan a ko sala ngai le côté a bundisa ka yango de balobi pamba teke dans toutes ces choses nous sommes plus que vainqueurs au bundite au premier vainqueur en dégeni et Nicoloma était bako bundisa biso mususu elobi ke bako bundisa bino me bako longa bino te hende kolanga edi koloba ke bitumbe ezali yango tango tobanda kola samil ozosambela me baye bavandela mukanda bavandela mukobala bavandela soki ni nde kolanga yango ce temps-là est révolu tokota na kanda ya molimo ete tobundisa mpe bango tobwakela bango moto na kaya bayini bango mpe bavivre oyo biso tobandaki komona bien-aimé dans le Seigneur tango nde tokotanga nano maloba na nzambe avant tokota na prière agressive bien-aimé dans le Seigneur mikolo toza na grand thème na biso ezali répentez-vous car le royaume de Dieu est proche. Bien-aimé dans le Seigneur, biso awa na ministère oyo kombona ngondeke bozoka LRDC wana ezali c'est le royaume de Dieu. Ezali to abreja bongo ke le royaume de Dieu TV1 yango nde bozomona LRDC TV1 yango nde biso tozali bato oke tozoya ko se préparer pour le royaume. Nous sommes là que pour le royaume. Bien sûr, nous avons besoin de nos petites vies, nous avons besoin de nos petits conforts sur cette terre, mais c'est pour un petit temps, pour un petit moment, bien-aimé dans le Seigneur. Mais nous nous préparons pour le royaume. Yango bozomo na titre mobimba ezali ministère mobimba ezali que y a royaume de Dieu ndekolanga sans soki que royaume de Dieu ezala quitté soki que promesse ya Christ ezala quitté toko sambela pona ni parce que je sais que mangeons parce que demain nous mourrons. Quand nous mourrons et que c'est fini, si c'est que quand nous mourrons, c'est fini, à quoi sert qu'on prier, bien-aimé dans le Seigneur? Mais nous avons une très grande promesse, nous avons une grande invitation au Christ invité du sceau. Dans Jean chapitre 14, verset 1, 2, 3, verset 6, alors que Nazali koki de kobox le bino, et sika, poete, bisika onga Nazali, nebino pe bokozala. Bien-aimé dans le Seigneur, Torotanga Malouban ensemble, na pokwa lelo na mukanda ya Jean chapitre 10 verset 10 totanga ki déjà partie A mais lelo tokolobela mingi na partie B yango nde esunga biso na pokwa lelo to comprendre makambo nzambe bien-aimé dans le Seigneur yango nde loba o tokotanga yango nde moto eko introduire biso na prière agressive il y a pokwa lelo bien-aimé dans le Seigneur. Est-ce que tu es là? Est-ce que vous avez la Bible na yo? Et si quand on a offendu, le voleur ne vient que pour dérober, égorger et détruire. Partie A, Yangwana, Oyoto, Yekolaki. Mais partie B, moi, on a, ils ont dit Jésus, Moutou, Azali Koloba. Mais moi, je suis venu afin que le brebis ait la vie et qu'elle soit dans l'abondance. Bien-aimé, dans le Seigneur, Yangone, Makambo Tozali Koyekola, Napokwa Lelo, et peut-être introduire biso na prière agressive et pourquoi lelo moibi satana ayaka na bomo ya mutu na trois verbes oyo bien-aimé dans le Seigneur ayaka pona koyiba ayibi yo pongi ayibi yo kimia ayibi yo makambo ebele bien-aimé dans le Seigneur yango de ayiba batu mabala ayiba batu mayele ayiba batu makambo ebele bien-aimé dans le Seigneur yango de musala na yango na pete ye azana alaka na ye na eloko te ayaka koyiba biso ayiba batu ba étoile ayiba batu
makambo oyo nzambe akoma mpona bomoi na yo keno okokoma boye me tala ndenge amema lokola ke bayiba yango tala vi ndenge ozali komema yango ezali malamu te bato mosusu oleka bango mayele na kelasi lelo bakoma baavoka bakoma badokteur bakoma na babozwi ebele me yo kaka makambo ezali kobaluka kaka place moko bien aimé dans le Seigneur yango nde ezali kolakisa ete oyo nzambe abongisa mpo na yo nzambe ase emonguna ase ayiba yango nde nous avons le pouvoir ya korécupérer yango ya koréclamer yango ya kofunda makambo oyo epai na nzambe ke ezali normali te vi wana ozali komene wana ezali vi ya kebese bayiba oyo esengelaki ete ezala ya yo ayaka mpona koegorge elingi koloba koboma ayaka koboma akokoboma yo physiquement akokobomela yo libala akokobomela yo misala akokoboma makambo ebele mutu wana mosala na ye yango wana yango ayaka troisième verbe ezali ya kopanza ye champion ya kopanza me ayekola na kelasi ya kobongisa te na kobongisa ye ayebi te yango nde ozomona incompréhension ekoti na bato yango nde ozomona apanza mabala apanza bafamille apanza bamboka yango ndenge na ntango ya kala ndenge tobanda koyoka o Iran Irak mutu wana aleka wana ndenge toyoka baguerre mondiale yango aleka wana apanza yango ndenge ozomona ke bato bazali koyokana te ezali mutu wana mena pokwa lelo bien aimé dans le Seigneur kolo Yesu Masiya aye na memeli yo Yesu na ndako na yo esika ozali yaya na ministère oyo nakolakisa bino kaka Yesu na le royaume de cieux Yesu na royaume de cieux yango nde yaya ovandisa Yesu kati na motema na yo Yesu akota kati na bomoi na yo aye na bavalise na ye aye na makambo kitoko ndeko na ngai mpo na yo mpo na nga yango nde torate yango te aye na makambo ebele makambo ya kitoko oyo wana ya ayiba apanza aboma me Yesu aye biso nini na pokwa lelo bien-aimé dans le Seigneur alobi ke meme ngai Yesu naye po ete bino bampate bozwa bomo sans Jésus bomo ezali te yaya sans Yesu yango nde bozomona ke tozobaluka tozokende kaka tozokende epai te ndeko na nga est-ce ozali wana na pokwa lelo oyoka parole oyo na memeli yo bonne nouvelle oyo na memeli yo ya Yesu ete Yesu avanda kati na yo faute mingi oyo tozali kosala ezali ke mingi tozali na biso kaka kati na baeglise me toza na Yesu te esengeli yende ete ofongola motema na yo yende akota kati na bomoi na yo bien-aimé dans le Seigneur alobi ke ngai Yesu ngai yo nazali kobeta na porte ya ndako na yo nani oyo akofongola nga na kokota kati na bomoi na ye yaya ezali porte physique teke o porte na yo kende kotelema na porte okomona Yesu ezali motema na yo disponibilité ya motema na yo fongola nde motema Yesu avanda yaya bavalise aye na bavalise yaya aye na makambo ebele bavalise tonda biloko pete kotisa ye ezali spirituel yango nde mosusu basalaka yango na prière osalika prière te Seigneur na beleli yo kota kati na bombo na nga yaya ndenge aye wana aye pete apesa yo vie libala wana ezwa vie santé ozwa vie makambo nyonso ozwa vie bien-aimé dans le Seigneur yango aye pete ozala na bomoi ozala susu mokufi te nyonso wana oyo bayiba yo wana aye pete azongisela yo yango bien-aimé dans le Seigneur. Bien-aimé dans le Seigneur, en dehors de Jésus, il n'y a pas la vie. C'est pourquoi mutuana ayaki abomi abebisi nyonso me yende ayepete ayako bongisa yende oyo wana azali champion ya ko détruire mais Jésus na biso azali champion ya ko bongisa ayepete abongisa vie na yo ebonga bien-aimé dans le Seigneur kangama na Yesu ndimela Yesu kongolele motema pesa ye espace na motema na yo yango nde kofongola motema yango wana ndeko na ngai motema okosimba yango na maboko boye te ezali yo kaka na motu na yo na makanisi na yo na esprit na yo
yango po ete connexion na nzambe ezalaka na esprit ezalaka na nzoto te okomona te ke no na porte ya ndako na yo atelemi liboso ya porte ya ndako na yo te mais azali kotelema na porte ya motema na yo fongola motema ye nde avanda aye po ete biso bampati na ye tozwa vie eza te mungu na abebisa mabala abebisa makambo ebele abebisa basante ya bato ebele bien aimé dans le Seigneur akanga mabota akanga bakelasi mayele akanga bozwi bafamille mosusu bozwi ekende ezali ke ozomona ke pauvreté ezali komonana ke yake en cas ke likambo ekweli na famille mutu akosunga moninga aza te meme yesu ayeke po ete makambo wana ezala lisusu te yango nde fo ozala na kondima cle ya nyonso ezali foi na yo yaya ngai nakoko te ya yo me nakoki komemela yo foi te zala na foi na kati na yesu aye po ete arepare oyo nyonso mungu na ayebaki kodétruire aye mpo na kopesa vie ete nyonso ezalaki ya kokufa kati na bomoi na yo ete ezwa bomoi bien aimé dans le Seigneur aye po ete aya kozongisa oyo nyonso muyini ayiba ndeko na ngai yango nde ndenge ozali wana ozali ambassadeur ya famille na yo mobimba yango nde na bafamille nyonso oyo ke mungu na atia bato na ye bajean na ye mpo na kobebisa mais yesu kristo aye po ete yo nde mpe ozala ambassadeur ozala ambassadrice ya famille na yo po ete na nsima na yo ebele babika yango nde oyokaka verset wana elobi ke crois au Seigneur Jésus tu seras sauvé toi et ta famille ete na mutuna ezali automatique te ezali po ete na nzela na yo ebele bakangolama ebele babika babanda kobala te yo nde obala mbete mabala efungwama na kati ya libota na bino na famille bato babanda kobota te yo obota mabota efungwama na kati ya famille. Bien-aimé dans le Seigneur, il est venu pour la kopesa biso vie. Vie kaka ya pamba te. Ezali kaka promesse ya kokende kokota dans les lieux où coule le lait et le miel te. Ezali kaka promesse ya royaume des cieux kaka te. Ezali pe promesse ya ke tant que nanu tokei te vie na biso pe il faut ebonga. Il faut ba vie na biso échanger ndeko nanga. Esengeli ete otambola okomi koseka tokomi esengo wana oyo munguna ayiba biso esengo ezongela biso ndeko nanga. Ezali kaka bozui kaka ya bambongo te ezali pe esengo bien aimé dans le Seigneur esengo esila na bato ebele ekolia esila na bato ebele ebozui ezate kolia elikolo babanzala akotisa banzala na kati ya bafamille ebele yango nde alobi il faut que tozala dans l'abondance mais makambo susu ezali ke biso moko pe to réclamer yango epai na ye to déclaraka yango na bongo na biso ndeko na ngai na ba prière na yo banda ko déclarer la vie na ba prière na yo banda ko déclarer l'abondance na ba prière na yo banda ko déclarer miracle na ba prière na yo banda ko déclarer ete makambo oyo sonkolo amemeli biso et se manifester na kati na bombo na yo elongo dans les lieux célestes ete komami na mukanda Ephésiens chapitre 1 verset 3 et comment il nous a bénis de toutes sortes de bénédictions dans les lieux célestes. Mais de konanga totikate bozuna biso etikala dans les lieux célestes. Mais to me mango na vie physique était bozinanga libala nanga et vie nanga santé nanga. Tango de to banda kobo de la ndenge wana tango de bien-aimé dans le Seigneur to ekolaki et Jean chapitre 10 Jean chapitre 10 verset 10 partie A. Mais lelo tozoyekola partie B ya Yesu Masia belela Yesu zalaka kana nyonso Yesu ko se décourager te ko zonga simate ko lembisa nzoto te kangama kaka na Yesu banda ko réclamango epa na Yesu yango nde ozomona bande ko mingi oyo bazali koya na ba enseignement ya tongo tozolakisa bango ete na secret ya tongo ayaka telemi ete siko mutu na mutu aloba likambo na ye yango yakaka pe ba prière ya tongo oya komona ndenge nini biso tozokota te toboyi basologan
toboyi mama sapo toboyi yango mais tolingi ete tomona monene na nzombe bien-aimé dans le Seigneur yango de eloko toko retenir na poko alelo que Jésus est venu, il est venu nous annoncer des bonnes nouvelles. Aïe, lui, sont ma bonne nouvelle. Yangonde, au commandant, proclamer, Seigneur, n'a lingi ma bonne nouvelle. Seigneur, n'a lingi miracle, nanga. Seigneur, n'a lingi bénédiction, nanga. Et, tout bandako réclamer yango. Yangonde, toko de lango, n'a pourquoi lelo. Bien-aimé, dans le Seigneur. Aïe, peut-être, après service au vie. Place Moutouana, Bébisa. Place Moutouana, Panza. Place Moutouana, Boma. Yende, aïe, ko réparer. La Bible est bengi zambe na biso azali les réparateurs de brèche ba brèche madusu nyonso oyo ezali kati na vie na yoana makambo ezali kosima aye kozipa madusu nyonso wana bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia. Papa to pambolio et peut-être oyeli biso ba valise oyeli biso ba biloko ebele yango Seigneur to pambolio na pourquoi lelo est-ce que moko azali na pourquoi lelo ya maloba oyo yepona yo peut-être vie na yo wana ebonga peut-être mukanda na yo wana ebima peut-être mabota na yo ebima ya pe ezali pona yo ezali pona mutu nyonso na mutu nyonso oyo akondima yango ezali kaka na promesse ya kokota dans le royaume de Dieu kaka te mais aye nano kaka ke tant que nano tokete pour être tozala na bomo. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. Tozo bondela, tozo kumisa yena pourquoi lelo. Azali nzambe, mo bateli mala, mo sungi akokam, nzambe wa salaka, o bana batu, bakoki kosala te, na pamboli o papa, na commission nzambe mnen, toi qui es venu nous, Seigneur, pour nous donner la vie, pour que nous soyons dans l'abondance. Alléluia, merci pour la bolingo na yo, merci pour la monnaie na yo, merci le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, nzambe mususu, ajalite, oyako sunga lokolaye, azalite, oyako bikisa, lokolaye, azalite, nzamboyo, to pambolio, napokwa lelo, to kumisio, mosanto na lola, nzambe munene, bien-aimé dans le Seigneur, tozo senga manaye, et avant yako senga manaye, est-ce que moko na moko akoti koti kamotema na ye, pete mingi nanu ba benga yesu teke avant da kati na bango, ya na pokwa lelo, elongo nanga, bondele elongo nanga ete kolo yesu, yaka okota, kati na bomo nanga, fanda kati nanga, zwa contrôle nanga, ya bomo nanga, et bomo ezali ngai moko, na pesio motema nanga, bien-aimé dans le Seigneur, si tu le fais sincèrement, na pourquoi lelo, o comment nankolo, ndenge akokota, kati na bomo na yo, bien-aimé dans le Seigneur, salela ngo, ete kolo nanga, na belelio na pourquoi lelo, na pesio motema nanga, na pesio motema nanga, zwa yango kolo, et bien-aimé dans le Seigneur, yozo mona vous dirait que tozo sakana, mais sur le plan spirituel, c'est comme ça que ça se passe, bien-aimé dans le Seigneur. Nango pesaye motema, pesaye motema, Seigneur na fongolio motema, alléluia, bien-aimé dans le Seigneur, pesaye motema na pourquoi lelo, a soit contrôle ya vie na yo, a salé la yo, bien-aimé dans le Seigneur, a azali kosenga permission, a telemi na porte na yo, bien-aimé dans le Seigneur na pourquoi lelo. Est-ce que tu es là? Est-ce que tu es là, bien-aimé dans le Seigneur? Azali kobelela, azali kobelela, bien-aimé dans le Seigneur, azali kobelela. Alors que voici, je me tiens à la porte, je frappe. Si quelqu'un entend ma voix et ouvre la porte, j'entrerai chez lui, je souperai avec lui et lui avec moi. Alléluia. Si je, alléluia, que je me tiens à la porte, porte-toi na motema na yo, nano belela yete, nano pese motema na yo te, nano, alléluia, yango confesser masumu na yo na pourquoi lelo, moko na moko azali ko confesser, papa limbisanga, nazala ki motu malamu te liboso na yo, limbisanga na mabunga nanga, nae mabunga nanga nyoso papa, alléluia, na trouver grâce na miso na yo, ete oya, okota kati nanga, ofanda kati nanga, limbisanga e papa, na banzela nyoso na tambola, ya ata mosusu masumu na biso, moto ezali ko empêcher nzambe, ete asala, kati na bomo na biso, belela ye, na pourquoi lelo, papa limbisa, et pitié Seigneur, et pitié mon Dieu, mon roi, alléluia, bien-aimé dans le Seigneur, tozali kobelela makila na ye ete apeto la biso na pokwa ya lelo tokoma irrépréhensible liboso na ye, alléluia, tokoma irréprochable ezali makila na yesu moto esokolaka
Seigneur, purifie-moi. Papa, lave-moi. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. Na départ oyo yango nde moto ezali koratie bato ebele ezali lokola na athlétisme babengaka yango faux départ ezali ke Seigneur akota te kati na yo obongola na yo motema te opesa ye motema te yango nde okomi bishop yango nde okomi apôtre yango okomi intercesseur mais Yesu aza te kati na yo bien-aimé dans le Seigneur faux départ moto ezali kosala ete bato mingi bazali komona loboko na Nzambe te et ozoyoka te verset moko ezolobake mokolo ya suka akoloba ete je ne vous ai jamais connu bato ke Yesu aza kati na yo te akoreconnaître yo ndenge nini bien-aimé dans le Seigneur belela Yesu yango nde bozoyoka ntango nyonso ntango tobondelaka tozolobaka nkolo yaka ke ton règne vienne apa yaka orègne kati na motema na nga yaka ovanda kati na bomoi na nga apa napesi yo bomoi na nga yango ndeko na nga soki opesi ye bomoi na yo okomona ete akovanda kati na yo akosala ya minene kati na bomoi na yo. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. Na pourquoi lelo tozobelela ete nkolo asala papa manifeste-toi na bomoi na nga papa ekomani ete oye prete mpona kopesa biso bomoi papa apesa ngai bomoi papa atikete bomoi na nga échanger tozobelela ye apesa biso bomoi. Il est écrit qu'il nous a déjà bénis de toutes sortes de bénédictions. Bénédiction na yo papa et kokisa makat na bomoi na nga. Et il est encore écrit que c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. Bénédiction ya Nzambe, bénédiction ya Nzambe et panda kat na bomoi na yo. Alléluia, déclaré yango, tozo déclaré. Et Ésaïe chapitre 61 verset 1 à 2 et comme il est venu nous annoncer de bonnes nouvelles. Alléluia, moko na moko azo déclaré bonne nouvelle papa maloba na yo moto elobi ke oye po ete mpona koannonce biso ba bonne nouvelle e vi yango wana nani tokei te mais esengeli ete vi na biso ebonga papa bongisa vi na nga papa ba bonne nouvelle na yo ekokisama kati na bomoi na nga bonne nouvelle eza ya nini yaya tanga likambo na yo soki ya mabota tanga soki ya kobala tanga yango na pokwa lelo tobondeli na pokwa lelo tobondeli na pokwa lelo ete muyini ayaki kopanza ayaki kobebisa pa ngai na libota na ngai makambo wana ezali po kaka yo te po ete yo bika elongo na libota na yo na nzela ya losambo na yo na nzela ya kobongwana na yango tu es obligé de te repentir obligatoire o se repentir nsima na yo eza na bato ebele nsima na yo eza na bato ebele yaya kosakana te. Haleluya, yo nde Joseph ya famille na yo ndeko na nga ete ntango yo kotombwama bandoki nyonso bakomi kobanga zuwa na famille moko ete na famille wana moko na bango akomi président de la république kaka na kombo ya président de la république ekimisi ebele balobi kokeba na famille wana bakokangisa yo yango awa soki yo pe okomi bongo un prince okomi prince na libota wana bandoki nyonso bakomi koloba ozomona te prince akomi na libota wana yaya mpo na yo. Haleluya papa tobeleli yo miracle kati na bomoi na ngai nkolo miracle kati na bomoi na ngai changement ko na bomoi na ngai papa débloquer vie na ngai papa débloquer vie na ngai wapi ba bonne nouvelle oyeli ngai papa na pokwa lelo papa naza posa bonne nouvelle papa kangola ngai papa bikisanga na maladi yaya asi aye po ete ozala na vie ozala susu na misère te na précarité te toboyi précarité na pokwa lelo au nom puissant de Jésus toboyi précarité na kombo na Yesu Masiya papa kota na kati na bongo na ngai na kati na libota oyo papa naza na posa loboko na yo naza na posa komona monene na yo kati na bomoi na nga na kombo na Yesu Masiya papa namona Seigneur notre Dieu la bonne nouvelle na tozo boya ba mauvaise nouvelle na kati na bomoi na biso. Alléluia, nous refusons des mauvaises nouvelles. Ete na vie na biso vie na yo ekoma kaka ba mauvaise nouvelle kaka makambo kaka ezo kobakisama likolo ya makambo. Non, bien-aimé dans le Seigneur Jésus asi aya la musa Yesu na yo kama mususu Yesu na yo azali ya kolala Yesu na ngai la moka
bayekoli bakendeke te kolo ozomona te mai ezokota bambonge ezokota lamuka bana mayele bakendeke lamuisa Yesu na yo na pokwa lelo ete vi na yo échanger bomoi na yo échanger alléluia prêté aye prêté à changer bisika munguna abebisa yende champion ya kobongisa apa réparateur de brèche ezali yo belele te kolo nanga obengami réparateur de brèche réparer ba brèche kati na bomoi nanga ba brèche kati na bomoi na yo ezali ni ezali makambo ezobonga te ezosimba te ya ozomona te ke ezosimba te kolo obengami réparateur de brèche. Tu es venu nous annoncer de bonnes nouvelles. Na ministère nanga, na santé nanga, na libala nanga, na famille nanga. Réparer ba brèche nyonso kolo, réparer ba brèche nyonso. Loboko na yo, simbanga, simbalio, famille nanga. To vivre la gloire de Dieu. Au nom puissant de Jésus. Ya yango debi kolope. Toko yake, to banda kosala ba prière, ya déclaration. Peut-être kolo, asi aya, peut-être biso, to vivre sous te na pasi, to vivre sous te na précarité, na misère, na souffrance, non, bien-aimé, ton le Seigneur n'a pas changé bomo nanga, au nom puissant de Jésus. Bien-aimé, to ndikotika, butu la biso na maboko na nzambe, yango de yo continuer kobele la nzambe, kobele la Yesu, na bomo na yo prière, ete to fongoli, ete tourne-toi vers Jésus, kanga makarane Yesu. Bele la kaye tango nyonso ete ko relâché te ko zonga si matin kanga mana ye okomona monene na ye papa butu na biso na maboko na yo batela moko na moko alléluia nzambe tata c'est la prière agressive du soir alléluia bien-aimé ton le Seigneur papa sécuriser biso sécuriser ba demain na biso bundela biso bitumba ya molili alléluia nzambe tata mupanga na yo na porte ya moko na moko nyonso akomeka mupanga na yo ezala sans pitié au nom de Jésus alléluia protéger na ba demeure na biso protéger bongo na biso protéger ba famille na biso au nom de Jésus alléluia papa tola la pété lokola ba pagan papa kita na ba vision nocturne na ba songe na ba rêve lobela biso akisa biso makambi et bombama akisa biso papa pété ojali nzambe na bomba alléluia nzambe tata alléluia alléluia que le Seigneur Dieu Tout-Puissant vous bénisse et vous garde que le Dieu Tout-Puissant fasse lui sa face sur vous et qu'il vous accorde sa grâce que le Dieu Tout-Puissant tourne le regard vers vous et qu'il vous donne la paix au nom de Jésus-Christ qu'il vous donne tout ce dont vous avez besoin et pour la vie et pour la piété alléluia que les yeux de l'Éternel qui parcourt toute la terre alléluia délocalise ce soir alléluia apesa yo vie na poko alléluia alléluia apesa yo abondance au nom de Jésus alléluia tolongwa na ba miette papa longola biso na ba miette abondance et ovandi ozomona ke osali makambo me mbongo nsusu etikali alléluia bien-aimé dans le Seigneur bana bakomi kolia à l'aise makambo nyonso ezali l'abondance alléluia yaya na ba prière na yo banda ko déclarer l'abondance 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 la vie la vie la vie la vie papa na déclarer ngo pona bana na yo la vie alléluia alléluia papa réparateur de brèche réparer ba brèche nyonso kati na bana na yo l'abondance la bénédiction et accompagner peuple oyo papa loboko na ye touché wazali kobela bika wazangi mabota abota wazangi mukanda azwa mukanda wazangi libala azwa libala wazangi kimia azwa kimia au nom de Jésus bana bazali koyokela ete bana bayoka alléluia Seigneur obélis yo nzambe tata alléluia au nom puissant de Jésus nous avons ainsi prié amen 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 bien-aimé dans le Seigneur acclamons le Seigneur il est là il est présent il est avec nous ce soir na beaucoup pour l'aïe et zalakaka Yesu na Yesu aye yo enseignement mususu te kangama kaka na Yesu belela kaka Yesu tina sa pongi belela ye okomona vie na yo ndenge nini ekochanger ko kangama na église te ko kangama na pasteur na bino te kangama na Yesu kozala obsédé te na église kangama nde na Yesu okomona monene na ye au nom de Jésus
et tant que nous avons tout kalata 1, 2, 3 minutes afin que tu communiquer et nabiso ezali très important pour nabiso bandeko oyanga et yambo bien aimé dans le Seigneur désormais toko banda kozala na programme et il y a enseignement biblique et banda kozala chaque dimanche tokozala na enseignement biblique na ngonga ya 17h kozanga te toyebi eza dimanche que biso nyonso toza na bandako bien-aimé dans le Seigneur tokoyeba koyekola maloba na nzambe ete nzambe azolobaki peuple na ngai ezali détruit po ete bazali kozanga koyeba tokoyeba nde liloba na nzambe nde mutu ezali nourriture spirituelle po ete tokola po ete ntango tokokola yango nde tokokotana héritage ya bénédiction na biso oyo ezali kati na Yesu oyo azali koboya liloba na nzambe azali koboya nzambe ye moko ete tozomona ke lelo tendance ezali ke tolingi de bapriere mingi me tozali koyoka maloba na nzambe te zalaka na biblia na yo zala na carnet na yo zala na stylo na yo obanda kokoma baverse ete lokola ezali baenseignement biblique baverse ekobanda kozala mingi kozanga te mais ekobanda kozala kobanda 17h ou bien tokomati 18h ou bien tokobanda kosala dans 30 minutes 40 minutes 45 minutes ekodépendre na enseignement ngo ndenge ekozalela mais ebandeli nde il faut yebana ekozala nango na 17h kozanga te toyebisa mpe bandeko mosusu toyebisa bango ete 17h soki omoni 17h elingi ebeta obandi kolike obandi kotinda message epai ya bandeko bien-aimé dans le Seigneur e bacoordonné na biso ezali na se awa na se bacoordonné nyonso ezali na rubrique ya description okokutana bacoordonné na biso e baemail na biso banumero ya telefone moyen nyonso possible oyo ke okoki kobenga biso si tu as un problème spirituel ce qui oza na posa ya lisungi et ya molimo bien-aimé dans le Seigneur nyonso ezali wana na description ezali okomona yango nyonso ezali wana tosanganaka pokwa nyonso na prière auto-intitulée prière agressive du soir yango nde ndeko na ngai kozanga te na prière wana ezaka de 21h à 21h30 bien-aimé dans le Seigneur tongo nyonso du lundi au vendredi tokutanaka de 7h à 7h30 samedi nde na dimanche yango nde tokotaka na mystère ya tongo bien-aimé dans le Seigneur mystère wana ezalaka et tobandaka 5h30 16h yaka kokota koyoka ba enseignement ya mystère ya tongo yango nde tongo nde ezali moment oyo ke nzambe nde ayaka koluka biso yango kota ba prière ya tongo chaque mercredi ezali ba heure wana oyo nazali kopesa ezali heure ya Bruxelles heure wana ezali pe heure ya Paris mais bandeko nyonso au calculer décalage horaire na bino pete oyebake okoki kokota na prière ndenge nini mercredi nyonso tobondelaka prière spéciale mpona bana kozanga te ndeko nanga na prière wana epe dernier mercredi ya mois yango nde togenaka mpona bana na biso yango nde ogene na yo ti 18h 21h tokutani na prière ozali kogene mpona bana na yo bien-aimé dans le Seigneur s'abonner na yo soki ke nano osabonner te ndeko nanga yango partager les conditions surtout comme évangéliste pete musala na ensemble ekete liboso bo commenter nazomona ba commentaire na bino te tango ba vidéo ezali kotikala boya bosala commentaire na bino bosala partage na yo bosala témoignage na yo ekosunga pe bandeko mosusu maloba wana oyo okokoma etikali libela na monde d'esprit ekomami ke emonani ete yo mpe okoma oloba boye eza maloba na yo ebimi yango nde tanto komi wana tokomi na suka bien-aimé dans le Seigneur yango wana tokutani lisusu mukolo na lobi dans une autre prière agressive du soir tobengana toya ebele tokoma une grande armée pour le Seigneur notre Dieu. Amen, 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 amen.